chers fidèles internautes, vous qui nous suivez déjà sur Alta TV du Canada, de révérend docteur René Vincent Tchiboula, que je salue mon boss, sans oublier maman Monique Tchiboula, maman Yabane Belé, maman Oyazo Salake, Banaba Sepela. Yayo Yangoyo maman. C'est l'émission L'ère de vrais adorateurs. Dans cette émission, nous recevons des éminents serviteurs de Dieu, des hommes que Dieu a appelés, a choisi, étant ses serviteurs, pour nakosala mosala na ye na lolenge elongo bani. Yango wana tobenga kabango, pour nakoya ko enseigner biso, kosala ba vrai adorateur. Lolenge Yesu Masi alobi na mokanda ya Jean alobi, l'heure vient et elle est déjà venue, dont les vrais adorateurs adoreront les Pères en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que les Pères cherchent. Papa Zoluka, adorateur. Mais pour adorateur, il y a solo bazala. Oyo bako gumba me la bike côté. Oyo bako gumba me la image de la bête té. Oyo bako tikala à genoux liboso na nkolo Yesu Messia. Et sengeli batei ya solo bazala. Esengeli basakoli ya solo bazala. Esengeli ba oyo nzambe apesi manda baloba mpo ba former ba vrais adorateurs. Bongo lelo toponeli bino moko ya banganga nzambe oyo nga na respectaka oyo ngai nandimaka. Naboyi ko cha commentaire ebele. Naboyi boloba o mosakoli rythme kwa alingaka koloba mingi atombolaka batu. Tango na ko bana koloba qualité na ye bokoloba nga naza songi songi tenga na tiki nanga nalingi ye moko aloba oyo azali mbote mobateli pate mbote prophète. Papa na nzela ya Alta TV ba internaute bazolanda yo baza na posa bayeba kombo na yo nani etonga eza wapi oza nani. Merci mingi na bandeko nyonso balandi. Kombo na ngai Jean Maurice Ediobo, naza pasteur na église locale Jésus le restaurateur oyo ezali na avenue Kingabwa numéro 1 na quartier Sans Fil ya Masina. Nazali marié, père de 3 enfants, dont Moko Mobali Nibale Bassi. Pasteur Jean Maurice, est-ce que Torogi koye ba papa na yo nani, maman na yo nani, obotami na libota ya combien des enfants? Paye aux akantia. Ngai naza mwana ya mibale soki nakoki ko banda na suka ya mutuna pona zonga. OK, ça dérange pas. Naza mwana ya mibale na libota ya bana 10. Papa na ngai. Donc bino boza les 12 tribus de Juda. Donc bino boza 10. 10. Ah, papa 5 tribus échappé kuna. To échappé kuna. Toza 10. Papa Nangaya azali pasteur na 30e communauté pentecôtiste. Ipai wapi oyo ngai pe na uta. Pasteur aussi osimbi ba petit-fils na ba petite-fille. Na noté bana bazana no mike. Bana bazana no mike. OK. Na pesi maman mbote pa yozali et pa yozolanda biso nga na pesi yo mbote. Pasteur, tokoki koyeba o sali mibuboni na ministère na vie pastorale. Soki na longoli oyo nazalaki koyekola na makolo ya oyo ngai tata na longoli pe oyo na tangi na université lobi naza na mbula tukumi bale na mibale 22 ans d'expérience. Nakati ya église Jésus-Christ le restaurateur. Aux visionnaires te retravaillent dans cette vision. Na oetali Jésus-Christ le restaurateur naza mokambi. Kasi naza na kati na communauté munene oyo babengi église pentecôtiste au Congo. OK.
c'est que nakati ya Jésus le restaurateur yo ndoza numéro 1 mais oza nakati ya communauté eza bon nakati ya Jésus-Christ le restaurateur tokoki kobenga mpe pasteur patron parce que yo ndoza PDG te soki nalobi na répondre yo na kotuna yo nano parce que mutu babengi patron ayebi nini ainvestisaki pe ayebi nini azali kozela au retour pona suka asala évaluation soki nalobi ke naza patron na investir nini pona moni na bengami na ye cela veut dire eza na mutu moko oyo abengi ngai atindi ngai cela veut dire azali kozela na ya na rapport sima na yango abengi atindi azali kozela donc mukolo mosusu akotuna ngai pe awa nazelaki osala boye mpona nini osalaki boye akoki mpe kopesa etumbu akoki mpe kopesa lifuti donc nazali mutu oyo atindami mpe naza na mokonzi oyo amonanaka te na niveau ya église locale Jésus le restaurateur kasi na niveau ya église pentecôtiste naza na bakambi oyo bazali komonana oyo bazali kosala staff ya badirigeant mais ezala ndeko na biso moko moyembi ndeko Patrice Ngoyi Mosoko ayembaki pasteur patron liloba wana elobelaka nini na boy mingi kokota na kati na pensée théologique na ye na nzembo wana parce qu'en tant que moyembi akoki kozala pe na conseiller théologique na ye kasi na lolenge nga na moneli ezali pe likambo moko ya moto ya mingi ya komona ke soki moto aza patron ya eloko wana ayebi nini ya pesaki mpona eloko wana donc azali kozela sima na yango bénéfice moko boye donc azali patron kasi soki aza mosali oyo Yesu abengaki c'est par erreur azali komisala patron donc komi konyata kobeta kokonza yango yo bangi kozala pasteur patron na bangi te na tosi bobele oyo abengaki ngai pe atindi ngai pasteur mais yo ozotala te bandinga bakono roule na batiete moko mystique ozomona pena pasteur na kati ya jeep moko boye soki ndenge nini oke kotali ndako olobi mais oyo ndako ya député to ya ministre mais ya pasteur mais bandimi baza bapauvre sikoyo yo olandaka bango te soki nalandi bango suka na bango ekoki kosala double fois oyo ngai na kosuka zokande mukanda na nzambe lobi cherchez premièrement le royaume et sa justice bon nazomona lokola mituka bandako eza baconséquence ya recherche tokoki kosala sur le royaume et sa justice donc nakoki jamais kokende na wenze nakuti kaka mesa ya fumbwa na bandi mama tielanga matabisi donc soki nakomi kosala mosala nzambe mpona koluka mutuka na bandi na matabisi alors accident ekozala mabe makasi. Merci pasteur. Bongo sikoyo ba pasteur oyo balingi kosala te abiangami docteur lokola pasteur mami kidiani aza docteur mais aza pengaka nzambe eza mosala ya tangi mais ba pasteur ebele batangi bapara batangisi bango babimi ba ingénieur babimi mais batiki mosala wana nyonso bango nyonso bakomi kobiangama soi-disant na temps plein afandi na église abongisi biro moko ya bien confortable là ayambaka bandimi tongo midi pokwa yazo c'est la bandimi bafutela ye ndako ya ba $300 bandimi batangisa bana na ye provision ya ndako na ye bandimi mais ce kotali bandimi yango pe tamususu oyo azoteka mwa ndunda azoya na mwa offrande na ye ya mawa oyo azoteka azotambusa mai po ya na mwa offrande na ye ya mawa atia mwa dimi na ye mais pasteur azozela bato ya pasi ndenge wana bazwa charge ya libota na ye yo ozosepela yo ozokanisa ndenge nini
na lolenge ya ba pasteur bazotambola bongo. Na respect mingi na mutu na appel na ye na koki koloba boye mokolo mosusu Yesu oyo azali modèle na biso bayekoli koyebisa ye banda o bandi koteya tina sikoyo batu oyo bakomi na nzala zongisa bango bakende na bandako à l'endroit ya Yesu kozongisa bango azoyebisa bayekoli bopesa bango bino moko ya kolia. Très bien. Donc quelque part mosali na nzambe toyebaka lisusu ke esika libonza eutaka nzala pe ezalaka. C'est pourquoi ezali ko senga ke mokolo mosusu yo pe otali olobi amoni na ndako wana bapelisi moto te tika na pesa te ezaka te mbate soki apesi nda pambwami soki pe mosali na nzambe oyebi kopesa te okoki kopambwama te wana okomi Melchisedek sali kozela kaka eyela yo kaka eyela yo. Voilà pourquoi biso pe toza censé kopesa otopambwa. Bongo pasteur okoloba nini na ba pasteur oyo bazotika esika nyonso oyo bango bakokaki ko gagner moi quelque chose bamifandisi na église nalandi réponse na yo mais lelo soki ekomeli yo ndenge oza na chair kopo moko ye libanda okodi okendo sala ngoto zongi na chair. Ah, merci pour o ramener ngai na mutuna na yo na mutuna ya liboso. Appel ya mutu na mutu soki ayebi ko respecter yango akobieze te. C'est vrai obengami mais ozana mosala moko boye oyekola na kati na appel na yo boyokana ndenge nini na nzambe osoki natali lolenge Thomas Paul abengamaki na lolenge Eli abengamaki namoni Thomas Paul kosala mwa batante na ye tout en étant asali 2 ans à Rome à se prendre en charge pe asungi même ba mosusu ezana moto mosusu oyo Zambe abengi atikeli atatu yote yako salela tonga oyo ya yekola kosala nakoki ko condamner yete nakoki ko condamner yete par preuve na yeko sala théologie après parce que naza nauti na IPC kasi na formation na ngai ya kala ya liboso naza expert comptable na sali économie et si na lié déjà na ndambu ya musala na mbongo ya musala ya oyo natanga ekoki pe kokoma ngonga moko otali mo ba difficulté oyo ekutanaka na biso okanisi pe olobi nakoki mais otali ebengameli obengama ngonga oyo koki kokende kosala kuna otali kezali ngonga koki kovanda préparer mateya ovandi osambeli pona batu ovandi okoti visite ovandi okeye évangélisation mais pasteur wana ozoloba po ekomeli yo te soki penda yo et arrivé na ministère na yo bayeli yo penda kopo moko ya mbongo parce que ndenge eza boye moi $500 yango ezozela yo zwanga no moi 2 jours beta shida ono benda moi $500 côté yo ko benga évangéliste teto ancien moko ya église te ndeko zwala le cher ngala za péché pour que nous lukana no moi katoko bianza. OK soki nakoki kozonga malamu na olobaki en fait atie moi songi place wana atie moi songi place wana esi ekomela ngai ah bon kaka na esikoyo nazali kopase ngonga moko ya pasi makasi nasali 6 mois na futi ndako te ndako oyo ozofanda to église ndako onga nazovanda. OK nasali 6 mois na futi ndako te et arrivé que est tombé pe bien navandaki esikoyo téléphone est sonné na monike eza professeur na ngai ya gestion budgétaire nde moto abengi ngai
ayebisi ngai est-ce que sikoyo koki ko se préparer de façon que okende ko travailler na Caritas ya Mbujimai, ba préparer logement, salaire ya malamu, véhicule, est-ce que koki ko kende Nathalie na salaire ba proposer, ba condition ba ko changai ezalaki ya malamu na kokaki koloba non awa naza na 6 mois na fotité mais kuna musale ko futela ngai ndako moyen de transport ezali na kokaki kotika pe na kei mais natalaki soki musala oyo bazali kobengela ngai e ko handicapé musala ya bato ya Nzambe malamu na sursoir wana navanda na oyo lelo ezali kozangisa ngai kofuta ndako mais mokonzi na yango aza na bomoi lokola akufi te un jour akofuta barriere wana natikaki oyo nakolobake offre wana natikaki yango mpe nsima na yango naye komona ke mokonzi ya mosala aza na bomoi mpo akei koutilize libanda mutu mosusu abengi mpe atindi lisungi nafuti tous les 6 mois là. Nzambe apesaki vision, apesi pe provision. Amen. Mais est-ce que yebisanga nana? Maman pasteur andimaki. Obetelaki pena lisolo onengo beteli biso boyi. Pe andimi otika shida oyo kopesa mbongo po yotika na église. Obetaki maman pasteur libakute. Nakoki koloba ke mbonga kokaki kobeta libaku esielekaki. Po il est arrivé de fois bosali une année otikali kokoka kosombele lipapa te. Mais tango ekomi ke bovandi boye oyoki peke non babengi non kende koli moko ekomi euti na mboka boye oke ofungoli okuti ke na ya ye na ya bana ezali en tout cas na limite ke na moment na betaki libaku c'est vrai salaka pasi otali que soki bayera bengi est-ce que bo verser mbongo bolobite 6 mois ezali ko sala mabe mais akangaki motema parce que tozalaki na choix te et puis atutaki libaku te tango na déclinaki na offre wana atutaki libaku te. Pasteur lebisaka na tuna yo motuna oyo pona nini bino ba pasteur lelo bokomi beaucoup plus koluka nano intérêt ya bino mama pasteur alataka koleka ba mama nyonso ya église pasteur yo moko kutu kolobate le plus grand sapeur ya église bana ya pasteur faut bazala danger pasteur a otamola na 2-3 cas mais ce kotali pasteur second azo kemba ce kotali bandeko nyonso bazo travailler na pasteur bazo kemba mais pasteur nanune et ça kanini pasteur po yango ndeza la base ya ba wengezo panzana na l'église hein? Na répondre yo oui nazo c'est la réponse nakati na réponse na ngai na yebisa yo ke fala ke loba biso ba pasteur fala ke loba biso na minute on a naza journaliste ngala minute on a pasteur te naza journaliste nazo loba na bino ba pasteur en fait okolongola casquette wana te poto kende noki na mutuna na biso eyambo to koma na ko découvrir ke na kati na biso ezalaki na mbengama wana to mbela wana touti nano na kati na famille moko boye touti pe na kati na quartier moko boye et soki motu a passé na brisement te famille quartier ekoki ko influencer tina lotomo na ye kono uti na quartier ya ba unique sapeur ko linga te na nzinga na yo mususu azala mais na boyi ko loba na oyo ngai nazali to ngai pe nasalaka mpo naza pe na staff au moins mokolo mosusu bokozwa libaku ya moko aleki na émission akoki kotémoigner nakoloba te ke Nzambe alatisaka biso te non mpo namona alatisi Salomon mpe alobi yango na lolenge oyo mutu mosusu te atikali kolata ata bafololo ya zamba kasi soki tosali yango
objectif na biso ekomi lokola ne tozo bunda kaka pona lata malamu tokobungisa nzela tozokende tokobungisa véritable objectif. Or na objectif na biso toluka eyambo bokonzi ya likolo nyonso ekoyela biso sima. Pona nini nalobi bongo? Na tango tozo traverser ngonga moko boye mokili esalema na maloba ekoloba kaka aza mosali na nzambe tala ndenge alati atele mapeli boso bato azoloba bongo tolanda ye po tokoma lokola ye wana soki moto alati mabe critique ezali soki pe alati malamu critique ezali kasi yo mobengami kosala yango lokola cheval de bataille te kosala yango objectif te et ya mibale pasteur abetaka bankoma danger ya mibale pe soki nzamba permettre emonani pourquoi pas kopense pe na baninga obaza nzinga na yo po soki oza nango mibale opesi pe moninga moko ekosala ye pe malamu ekosala pe entourage malamu ate ye apense pe na moninga en tout cas ezaki pasteur namoni tokomi kopusana penda na tango oyo esengeli napesa yo esika mpona koenseigner biso mais limbisanga na tuna yo motuna moko ya suka par rapport ya temps oyo tozovivre oyo pandémie ya mabe oyo coronavirus oyo ndeko moko na solo ya lobi mosakolinga na benga yango corona kuluna po eza mabe kolinga bakulunere ya mboka Congo yebisanga nanu ba église fermée tokoti ba prison tobomi mutu te tosali mabe te mais ba confiner biso vie ekomi na ba limite bana na nzambe oyo bazolanda yo na nzela ya Alta TV liloba nini oyo bakoki koyoka kouta epai na mosali na nzambe eloko ya liboso nalingi kotalisa na balandi na biso likambo oyo toza batu ya liboso ya kobika yango te ba oyo badevansa biso kati na nzela ya Yesu bakutanaka pe na yango eza na ngonga mosusu tina Samari nzala moko ekotaka nzala ya batu bakomi kosala makelemba ya kolia bana na lolenge ya butu te oya ye na mwana lelo balambi balie tolongwe nano wana ekomaka pe mokolo mosusu Daniel amikuti na Babylone kaka na mokanda ya Daniel wana na mboka ya Babylone bapesi bango pe lolenge bapesi biso lelo tosangana te pendant 4 semaines bango bapesi bango pe échéance ya 30 jours moto adressé le sambo na nzambe te et pourtant biso tozwi même libaku mokonzi ya mboka na biso kolobake tosambela dans des foyers tosambela apekisi lo sambo te donc pona ngai zamba lingi to découvrir expérience mosusu ya kosambela kati na corps ya Christ tomesana ba studio na biso les églises locales nzoka ndeza na dimension mosusu oyo tobosanaka corps du Christ wana tango ngai nafukami na 7h moninga fukami na 9h biso nyonso tozokutana kuna na kati bisika tata azali koluka bagumbameli ya solo amen tomoni Daniel bapekisi losambo akoti na chambre na ye afungoli fenêtre na direction ya temple na Jérusalem kuna tozomona bilaka ya Salomon ata muto amemami na boumbu mosika atali kaka na direction ya Jérusalem ngambo temple ezali zambe oyoka losambo na ye lelo ebele bakoti na ndako balobi tozwi repos or adversaire na biso apemaka te il rôde comme un lion rugissant cherchant qui dévorer tango omoni yango lokola repos omoni ke pasteur atungisaka yo donc mpona yo okangi fenêtre na direction ya église na bino nzoka nde na moma oyo butu okoki kofukama osambeli tongo osambeli midi osambeli losambo na yo ekoki mpe kosunga mboka esungi libota esungi mpe église donc
eza expérience mosusu tosengeli kosala na nzambe ya okutani na frère sœur katina bomoto boye te na etonga me na molimo bokutani kati na corps ya Christ. Donc epesa bolembu te, au contraire emema lisusu biso na dimension mosusu. Ok, merci pasteur. Nalobaki motuna suka mais tikala bakisa moi matabisi. Pasteur, Jésus-Christ le restaurateur, et ça église de réveil. Et ça église ya réveil kati na église pentecôtiste. Et ça église de réveil kati na église pentecôtiste. Oui. Mais pasteur, et ça na mosali na nzambe mora lobi nanga lelo les églises dites réveil ya monde côté na sommeil. Or vrai réveil et comme sikoyo na ba église protestante parce que bango baza debout pe bazo tambola pour respecter Bible. Mais ba église de réveil et côté na sommeil pour banganga nzambe ya réveil ba côté mingi na distraction na ba futilité. Odo ça la lecture nini na likanisi ya pasteur wa. Likanisi na ye za malamu eza fondé ezali mingi tango tozobosa na objectif. Na komi kosala que na sala convention pona yebana. Na sala émission pona yebana. Yesu akomi kotika la sima. Or soki Yesu atikali sima. Toko riske pongi ekoti. Soki pongi ekoti mbonge kotombwa avec domination ya makasi. Mbonge wana nde okuti osi okotaki na rythme moko boye ya mokili oyeba te. Osi okotaki na makambo mosusu oyo ezalaki yango te. Donc sommet ezali kokota partir ya wana nayebana lokola kingani, nayebana lokola kingani à l'endroit ya koluka ke Yesu ayebana nde esika sommet ezokota. Liloba moko na baninga ba pasteur ya réveil oyo baza ko sa foncer likolo ya ba bien matériel. Okoki koloba la bango ba bien matériel na bandeko na ngai kati na musala ya nzambe ba bien matériel eza ba conséquence ya mutu oyo azali koluka nzambe. Cherchez premièrement le royaume et sa justice pe biloko nyonso ane kolanda bino. Soki obandi koluka ba bien matériel eza lokolo kamati ngombe otie na sima chariot otie liboso okosala accident mortel. Donc na nzela koluka ba bien matériel epumbwaka tango ekopumbwa ikomi kosenga yo kokota na chemin ya non retour oko perdre na libota oko perdre na bana oko perdre na bandi. Merci. Que l'Éternel soit loué. Merci pasteur. Ça est plutôt pesio sikoyo cher ndenge pasteur mamiki Daniel Obara to pesio cher thème nini obongiseli bana na nzambe lelo. Naza juste na réflexion muke. Merci prophète pour na popesanga imaloba. Toko partager juste réflexion moko théologique oezali na 1 Thessaloniciens 5 premier verset kino 3e. Na sali réflexion oyo kolandisama na ngonga tozali ko traverser oyo. Batu bazui corona bazui ba résultat corona azo pesa lokola fin du monde bandi. Nazali komona même ba message na ba réseaux sociaux kolo lobeli ngai ke azali koya. Oui, je n'en disconviens pas. Kasi nga nazoloba ke eza moko ya ba bilembo parmi bilembo nkolo alakaki. Alobaki nzala ekoya nation moko na mosusu ekobundisana. Si tomoni déjà yango même mboka na biso ezalaki victime ya ba bitumba kota na ba nation mosusu. Kasi pona ngai na sali lecture nini na période oyo Chine a perdre bato ebele, Italie a perdre bato ebele, France memema toloba te na bamboka mosusu. Lecture na sali kolandisama na 1 Thessaloniciens chapitre 5 premier verset kino 3e. Namoni que tozali ko courir na likambo oyo ngonga moko ekoya batu bakoganga kimia ekoti
nzala esili mbongo ekomi komonana bakobosana nzambe. Mpona nini? Kala te okoyoka Chine afungoli asali DV, Canada, Suisse, Italie, mboka boye, Espagne, France, poto ekokoma eloko pamba. Bato bakokima bakokende, bato bakokende, parce que natikali jamais komona moto azali kosambela nzambe sunga ngai na raté lola te. Baza muke, baza muke. Mais sima ya mipepe oyo ebomi bato ebele, ba porte ya bamboka ebele kofungwama. Et lokola ebele même na kati na banzela ya losambo bakotelaki makambo wana ebele bakokende. Sima kokende na bango ebele bakobosa na nzambe, ebele bakobosa na losambo, ebele bakobosa na liloba na nzambe. Pona nini? Eloko bazalaki koluka na nzela losambo yango wana epesami. Mais il y a un problème. Soki tokoluka mboka ya awa na se koleka mboka bipai wapi Yesu alobi na kei kobongisela bino bisika esika na kozala bino pe bokoya kuna. Tolongoli posa wana tokomi na risque makasi. Tokomi na risque makasi. Alors nazali kopesa tolina bandeko. Makomi ezali koloba affectionnez-vous aux choses d'en haut. Esika wapi mokonzi na biso azali, esika wapi tokokende. Boye nyonso ase na moi ekozala na bokonzi te likolo na biso. Alors na lecture na ngai tote pate ya grave ye nano te. Corona neke pandémie moko ezali koleka. Poto mona pe ba pandémie mosusu esili sabatu. Eza bobele na kombo moko oyo kotikala likolo ba kombo nyonso. Eza corona te, eza tuberté, eza ebola te, eza te. Eza bobele kombo na Yesu Kristo. Soki toko s'accrocher na kombo wana, ata lelo corona esili, mbongo ye misala ye boye. Vie chrétienne na biso ekotikala toujours standard. Ekoningana te na mopepe. Alors tombe mamate na mipepe comme si fin du monde ekomi. Te Yesu alobi tango bakoganga kimia pe surete ekoti nde na ko surprendre bino lolenge douleur et surprenaka mwasi ya zelo. Tango ekozala ke okomi misala misatu yo moko bafuti boy bapesi boy, ah Congo pasi esili. C'est alors que Yesu a ko surprendre biso et puis amemi église otikali obandi kolela. Je t'avais servi à émission natikala koyeba yo te. Donc na moment favorable ou défavorable totikala ba Kristo. Na moment ya nzala to na moment ya bisengo totikala ba Kristo. Et tozala na lecture ya makasi na ba signe ya temps. O ezaka kapona kotalisa biso ke sima na yango elembo mosusu ezali. Kimia ekoya, surete ekoya, kasi ekozala ya libela te lokola oyo Yesu apesaka. Voilà un peu moi exhortation moke na kokaki kopesa na bandeko balandi na biso. Merci pasteur. Soki tokoki kozwa ata ngonga mibale okamba biso na losambo tobondela elongo na ba internaute o baza kolanda biso par rapport ya mate ya kitoko oyo yote yibiso. To banga coronavirus te eza nango kaka mopepe eza elembo signe du temps. Mais si mana yango misusu koya mpe restauration kokota na mokili. Mwana na moto akoya. Pona ba oyo nyonso balandi mate yango. Soki okoki kokamba biso ata na 1 ou 2 minutes ya losambo Zambe asimba mitema ya bana na ye pe alendisa bana na ye bayikambi. Merci pour na likanisi et ambona pesa sujet to sambela nazali pe kotalisa que tozana privilège mosusu vaccin monene o ezali koloba boko salela yawe nzambe akopambola lipa na bino na mai na bino ya komela akobenga na maladi mosika na bino akopesa bino mikolo mulai na se na moi. Amen. Et akolongola ni kosopazemi ni kozanga kobota. Amen. Donc ce qui toko tambola ne loko wana
mona que ni pepe oyo tozali kobanga ko tokomi kobanga yango même koleka nzambe et kozala lisusu na influence te. Amen. Or na lingito sambela toko yemba mwa loyembo muke soki namoni pokwa ya lelo yo nakobanga nzambe mingi bakufi bamoni yango te nakobanga nzambe kangai nayemba yembela masiya yembela mokonzi Alléluia, Alléluia, Amen. kangai nayemba yembela masiya yembela mokonzi Alléluia, Alléluia, Amen. we soki nzambe atiki yo na bomoi eke na matoi kaka nde ozoyoka ke autant bakufi kasi yo nakotambola nakotutana na bato nakopesa na maboko ya mbote nzambe atikali kotika yo te okutana na mopepe wana ezali baku malamu eza ngolu soki oyamba nano yesu te lokola mokonzi mpe mobikisi profite mpo na kokoma mwana na nzambe juste na kozongela oyo nakoki koloba olobi nkolo yesu kota kati na bomoi na ngai nayambi yo lokola mokonzi mpe mobikisi limbisa masumu na ngai longola kombo na ngai na buku ya lifelo koma yango na buku ya lola yo satana na boyi yo bomoi ya mokili na boyi yo na kombo na yesu yawe nzambe tia molimo na yo kati na ngai natikala mwana na yo mpe yo tata na ngai eleko oyo emema ngai te natikala na bomoi mpe natatola sango na yesu na lolenge olobi wana yesu akoti kati na motema na yo mpe alimbisi masumu na yo mpona apocalypse 3:20 alobi natelemi nazali kobeta ekuke soki ofungoli nakokota nakovanda na yo nakomela na yo nakolia na yo deja yesu akoti nakopesa yo toli luka une église vivante bisika yesu azali mokonzi mpe azali patron ya lingomba wana bisika bible ezali konsidere liloba na nzambe sangana na bango eyo ndeko mokristo okomaki kozwa degu ya losambo kotala kolobake nzambe abandone biso nayebi si oke aabandone te zongisa lisusu elikia zwa courage sikoyo sambela na ngai senga na molimo santo apeso makasi ya sika okoma lisusu kokima koleka liboso osambela koleka liboso osambela lolenge daniel asalaki yango senga elongo na ngai tokosambela koyebisa Saint-Esprit asunga biso ye oyo azali pe akozala asunga biso tobondeli nzambe. Oui, très cher Saint-Esprit, tosengi na yo molimo santo sunga biso na eleko oyo ezali eleko makasi kolo ngai nalobi te ke ezali fe pamba te Saint-Esprit simba kondima na ngai simba kondima ya bien-aimé sœur simba kondima ya bien-aimé frère akende kotepa tepa te akende kobunga te akende kobunga te Saint-Esprit simba Saint-Esprit sunga osunga bantomba osunga bayekoli sunga pe biso sunga pe biso bamoma oyo église eza ébranlé sunga biso tosengi na yo Saint-Esprit yaka mosungi malamu oui tolobi ke tokoki ko certifie te ke fin du monde pamba te yo na ngai toza nanu awa na se Saint-Esprit alongoli nano église te tokosambela pe pona baninga mosusu oyo baperdre baetre cher na mopepe oyo Saint-Esprit alendisa mitema na bango Saint-Esprit asunga pe baninga mosusu basali na nzambe oyo babosani lotombo oyo babosani appel
bakomi kobunda mpona bomoi ya awa na se babosani bendele ya sango malamu Nzambe azongisa bango na nzela yo sunga bango na losambo lokolo ekomami oyo aza makasi asunga oyo alembi tobondeli mpona bandeko na biso Kolo to pousse ni Nous aider nos bien-aimés. Oyo kotika mabota nyonso. Oyo bayebi na ko bouffer la ba être cher. Oyo bayebi na ko bungisa kolela na bango. Samba bolo ilembisa. Samba ilembisa. Samba sunga. Kolo na bomo ipangusa pinzoli na miso na bango. Petoyeli susu koloba. Sunga. Baningana oyo. Bamisali bakonzi ya mosala. Bamisali kati na koluka. Ya mokili oyo Nzambe sunga Nzambe sunga Nzambe sunga na kombo na Yesu Kristo haleluya Nzambe ya bomoi kolo topesi yo merci tozali kopambola bato ya chaîne oyo en l'occurrence mona le révérend Chilula ainsi que toute sa famille. On a prophète Eric, on a pasteur Mami, on a Mabota Nabiso, on a Mboka Nabiso, on a Mokonzi Mboka Nabiso, on a Baklisto Pe Basali Nyos, et Kosala Biso et Sengo. Un jour Tokutana, Nakiti na yo ya Mokonzi, Pe Kokumba Melayo, Kotika Biso te, Ko perdre ya Motoya, Sunga Biso, Bambola, Mosali na yo. Travail nyonso asali nsima ya kamera Nzambe zongisela yo ebele bambola bandeko nyonso bazali kolanda biso oyo azali kolanda biso na mbeto ya hôpital oyo azali kolanda biso auti kozwa parole moko ya condamnation esengeli bakata lokolo esengeli batia na boloko Samba bomoi à cause ya émission ya landi visiter ye bikisa kangola consoler batela to déjouer plan ya Satan na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus Samba na bomoi chaîne oyo emata lisusu un jour tokokumisa yo ntango ekokoma na bamateriel ya makasi na bamobilier ya makasi na balokali ya makasi tango ekoatteindre lisusu baniveau mosusu oyo ekopermettre ke basali na yo basala lisusu mosala librement tokokomisa yo zwa lokumu Nzambe na kombo na Yesu Kristo amen. Merci à Ndete Lobby. Bye bye. Merci pasteur. Au revoir. Merci.